Bonjour papa JC. Bonjour maman. Yo zanani. Avec moi na liboso ya papa Lutumba Simao Masia. Donc papa nanga, votre moi na liboso boti na vie na izanga. Ngai yo. Lelo lora. Okende peut-être na yata $100 na yo. Lelo. Olibo sala biloko na poto kuna beya na ngo ko sunga bat. Bezo silisa biloko sumaro komba simaro. Yemo ka lobi kombo na ngai ebunga te. Kombo na ngai bo kunda ngote. Lelo bana bezo kunda komba simaro. Aza na biso eza étoile la famille na biso. Simaro na bota mina 3 mois. Maman na biso memi na mboka. Koko na biso zaki chef coutumier. Alors azu simaro ba mama biso ba bota ma 8 basi na basi mobilité. Koko na biso mbali alobi pesa mwana kamati simara to boli. Oboti moko na bino. Akamati bino na mboka ba poso anko wana. Alali si simaro alobi yemu takokunda bino nyoso. Yende noko na bino. Simara kundu ba mama ni wuti wana tina suka ba matanga zalaka ake kuna suka na matete malade bandie na ndege simara kufi bana boya ko mama bino ngamba pamba boko mama ngambo kindoke ko bima yemo ka yemba ba juja nzela ba ko bima batata mozi basaka bandoki bino mo soko timo la libulu tango papa na biso azobela na 4h du matin la musanga le binanga Jean-Claude lelo oyo nazobela moni awa pota na so mo na lela kamele na te le bina lela te pardon abomon ko poto yo ko ke na ngomba ona ozonga lisusu te mais soki na kufi lelo oyo basi na ngami bale mutabwaka bango libanda te mutabwaka bango libanda te mutabwaka baso libanda te basi na ngami bale mutabwaka bango libanda te bale ngo banani telani moi si na sala mariage religieuse na Jeanne Mbole o basali mariage coutumier abala bango mibale no moni wana tu as le droit ya kobenga na Jeanne Mbole te jamais ana ngai simara vandisa biso alobi baleki nanga na vi nanga nazana basi mibale ezali kelani na mama Jeanne Mbole basi nanga na vi nanga tele na kufi lelo basi nanga bango wana ya bali kelani après mbula moko akeko kokutana na Jeanne Mbole alobi Jeanne Mbole na sali mingi pona ngai baleki nanga ezala ba ndi na zabo inspiration so na zawana et pas Jeanne Mbole inspiration yela nga ndenge mususu donc naza mwasi na ngai naza na bango mibale kelani mwasi na ndako kuna Jeanne Mbole to bala ye coutumier mais barobi sur base d'un audio yango basali certificat d'enregistrement sur base d'un audio pas ma batata moi si bayokaki non audio testament ya mutu munene lokola papa na biso et ko ya na maboko ya mutu te jamais et ko ya boete yawo kamata testament botanga mais mutu na audio wana ko ya beaucoup de mabeza mingi ngata audio wana na ya faux audio on a déclaré devant tribunal za faux audio un testament batanga quand on notaire si ma masi azalaki mutu mukete mutu munene faux notaire ayi atangi testament si ma masi atangi testament na yango yotal balobi balobi à partir du testament tu reçois la succession. Ce testament n'est pas biso bana nae, fallait tout ça la succession. Si ko bana oyo ba se décider ba teka iza oyo apesali lor, ezali ba oyo balandi papa jise to ba wapi ndo bazo teka oyo ba betele bino lisoko. Ba oyo bazaba tete, ezali Marie Pauline Lutumbo alandi. Na lora. Nyoto zolo bana minito zizi Lutumba zali na kisasa. Lokwa yoki bateki lupanga zalia na kisasa na amoni bisote lora pa zalia amoni bisote yaya ngana landi abeli azana asali avese azana pasi makasi ndeto zabo yana azana pasi bana na besoin ta pouvoir te bonotala atata ta mwasi na bango bazo wona mbongo bota te simbara le bifoto bota o basenga mbongo akiko bala ye coutumier pour babota sali nyonso ba opération na poto nzamba pesi bango chance babota te mama Kelani to bali na 1971 to bali mama Kelani na 1972 simara kutani na Jeanne Mbole ti lelo mo yende bayembela nzembo ya Mbole kende kembala Mbole elaka okomela kanga soki okomi Ils wana bayembela na yembela Masua dizwa ni ewa. Quand on dit bosali succession, donc ba testament la million surtout à beau, il y a tout ça qui entend papa koufina 2019.
tosali succession sikoyo tokolanda miboko ya l'état na succession wana afo boteka lupango fo boya na acte ya succession bozwi yango hôtel de ville hôtel de ville acte ya succession bokoki kosala mikanda ya certificat d'enregistrement na cadastre à partir ya cadastre baotala acte ya succession batali jugement na bino bomoni bakombo na bino so ezali mpona jugement bakombo so ezali mais pour quel miracle va comme dans la certificat je ne sais pas si quand Simara somba demande à coxer 80 ans Simara somba le pango na yolo là somba le pango na yolo moi na mon côté ayeba que papa na banga somba le pango na 80 ans même moi si moi OK là na ayeba te mutayeba le pango na kashani boni mbona meninga ke makisanga le pango wani OK nazuri na vani bana oyo ya Simaro baye ko yeba ke papa na banga somba le pango lori baye ko la papa na bango biso mtozo le bana bango na bebina bango nali pona baye ke papa somba le pango na 80 ans ezakuna nali pango na koma komba mutute kombo na yemoko nani mpanga jani mbona koma komba mutute kombo na yemoko na yebisi bango bake papa jani mbona pena motema balamu ya mama na bango papa na bino asomba le pango zalia tokena ko la kizabino alibana wananjo wanasima bakiale bazuni kanda bacheche bakombo na bango bazui akami na bache bakombo na bango bazui wana bache kombo na bango bateki lupango Simara soma na 80 ans biso bawe ata 10 francs tozwati bateki bana Marie Paulina Laura bana na ngai matoeleka mutute papa na bina lobi na mbeto hôpital na Paris alobi na tata leki na bina azovana l'hôpital na Paris alobi leki na ngai ligoro dezani ya makolia te okolia ilelo makwanza kobima sima nda Simaro bana onga na boti lelo nga nazokufa bana na ngana za pembe na ngate ngana na bon justice ya mokili na sengi justice ya Nzambe biso batata na bino tozosenga justice ya Nzambe biso toboko libino ngayo na sukula bila mana bino ngayo na lambe la bino ngayo lupango yango tokolamba nzuni moko na 226 mama na biso alobi mama bana ndeko na bina boti nyoso bo sangisa bango na bana na bino po bakolisa bolumu mali pono mata poto awa ozokende lelo mali pono biso yebi biso te merci mama mbongo wana bolia kango sila te esombela bino liwa esombela bino nyoso to pisi bino merci mobali mwazaki moto maloba nese kongeleza pa unité mama tika bamba zwa mais le pango bozoteka wana mwasi wana ozo basala eloko tabota te mais faut mona ndenge abongisaka lupango wana kitoko so faut na pama na so mais so na koma na valeur ya lupango wana yolo boteki yango nde tikalo na valeur ya lutumba bandoki bizengi lokumu nyoso za na lupango wana samiso boyuti poto boyaka kotala mais koma fulu mbongo wana bakobo misate lero tozokabola biloko papa na bino tolongola biloko ebele ya Simaro chapeau na ye bibu na ye biloko nyonso bolobi bokosala musée biloko wana eza wapi papa Lutumba atika testament oui ou non papa Lutumba atika testament biso lokwa yaya wana kufaki yaya wana zalaki donc inaloba baoba na biso na libota donc liwa Simaro ndenge muka yemba sango lokola kake na matoi donc tozwaki lokola kake kweli biso na famille ngayo kutuna kwena za komiyeba te donc testament ye mukolo muso abenganga na ndako na salon na ye na mobali nanga alobi leki nanga waza semeki nanga mukolo ngana kokufa nga ya na bino bozaba ndeko nanga de bozaba to botami mama moko tatamu mais ne bemelanga boza musika bo tusa na pembeni te na koti avocat mutaya kotanga testament na miso na bino nyoso ndenge na kosala programme na avocat ya kotanga mele Simara kufi lukwa makambo zaidi biso toyina na shoki na liboma bango bana bawuti poto na mama na bango baye ekomi fo babimisa biloko ya Simaro nde tomoni bana baye na audio te biso toza na audio papa tikaki batie audio wana batie teyoki na audio balobini na audio ya maka lobi biloko nyonso oyo ya lupango na ngai ya 231 ya bandeko na ngai oza pembeni ya to tsholo lupango na yo wana ya bandeko na ngai soki bateki lupango ya 231 bandeko na ngai baza na droit ya 25%. Jean atangi bana nini so Jean-Claude Lutumba bango nyo ti suka na mama Kelani alongo wana akena lupango ya bibwa na bibwa pe kuna atangi bana nini so ndio babeta masisi na mama
alongwe kuna akena lupango ya Jeanne Mbole abi Jeanne Mbole aza mwasi on avani le vina nga mobimba ningana yote boti te lupango wana batika ngona revanda soki mwasi wana nzamba bengi ya kufi bana ba récupérer lupango ponga na yote boti te famille ne bénéficier na ngote mabande konanga il faut bazwa 10% na bango tango papa azalaki na bomoy abali basiboni aboti na basiboni bana combien papa Lutumba na bomoy naye aboti na basi 4 basi 4 aboti na bango mais mwasi oyo abalaki penza ya liboso na suka le aboti mpo mwana liboso Jean-Claude Lutumba yo azali pembeni yo wana za pembeni na biso yo azaki kutuleki na biso mpo mwana kati ya ndako Love is crazy, love is funny. Mama, if love is crazy, love is funny. Ozana mingi balobaki ete Seigneur Jésus-Christ asalaka lisusu te ndenge abandaki kosalaka la yango ngai mpe nayebisaki ba oyo batambola partout baluka ba délivrance bamatana ba avion bakenda partout ba délivrance simba te boya epai na Seigneur Jésus-Christ nde bokobika bato wana mpe bayaki mpe baleki ba délivrance babiki bino moko botala ba témoignage nga frère na bino na kati ya Irlande nazali na ba blocage ba porte tout ezalaki fermé mais depuis na leki na délivrance na papa Moïse makambu tout efongwami na sombi dendaki ba pasi na nzoto esili changement ebele salami na ba aspect nyonso nzamba ozana azosala. Shalom shalom peuple de Dieu nga mama Jeannette en tout cas na belaki tension makasi na yokota na YouTube na kotana ozana pasteur Moïse abondel pona bandeko le même jour na keipa docteur nanga atalinga tension esili bilonyo zibandasa nanga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris na yiko témoigner moni na nzamba ozana wa sai na bomo nanga nazali na problème mwana bane koloba te na bane kokende na orthophoniste donc badéclaraki mwana comme handicapé à olobate na etango na ye bayekolakisa papa Moïse alekisi mwana délivrance lelo mwana nanga komiloba na ye kotémoigner moni na nzambe ya bikamwa oyo asali na bomo na ngai nazali na problème mokanda to akepose nazwaka barégi na baraison moko ezata na sens te lelo nakomi mwasi esengo nazwi mokanda nazwi mpe mosala donc yango naye témoigner moni na nzambe ya ozana asali na bomo nanga tokanga na nzambe oyo nalobaki déjà awa ezali terminus bosabone na papa Moïse Prophète TV na YouTube nazosela bino na moto abotami un certain 19 mars 1938 ye bongo tobengi poète ya mboka na biso bazalaki proche te bazalaki kobenga ye to mpe na mondule bazalaki kobenga ye Simaro Masia oyo wapi tobengi poète monene ya mboka na biso asalaki musique moko très éducative mpe eyebaki komema biso ya solo na koyeba korefléchir na batitre oyo na kotangela bino kala mingi te mais na korappele bino ke azalaki moko ya baguitariste rythmique mpe auteur-compositeur il y a plusieurs chansons na kati ya mboka na biso chanson à succès oyo mingi boyebi membre ya groupe ya rumba congolaise oyo babengi bongo tout puissant ok jazz oyo biso nyonso toyebi ita bomwana tokuta bamama na biso babinaka batiki biso ti lelo toyebi banzembo ebetaka kino lelo toyebi ke ayebi kovanda na scène te mpe kongumela na scène na banzembo à succès de l'année 1959 ti 1980 wana Lutumba ndomanene mpona nini totelemi awa bokoyeba pourquoi totelemi awa pourquoi parce que oyo ezali monument oyo basalela ye oyo ye moko akati ya loyembo alobaka ke moto na ye bazwa yango basala monument nde esika wape totelemi parce que na ye kofunda baye nyonso balingi kosala desordre na kati ya famille ya papa Lutumba oyo toyebaki azalaki moko ya bato oyo bayebaki koluka kinya mpe kovala na kinya mpe boboto mingi yango totelemi awa boyebi ke direction oyo ezali koma biso vers Willery esika wapi na isangi tozali kokende mpona koyeba koyoka nini ezeleka exactement na famille ya papa Lutumba na korappele bino batitre na ye oyo ayebi koyemba te mpe batitre na ye ya succès quelques titres na ye ya succès oyo boyebi na kati ya ville
ya Kinshasa to pe na monde mobimba kasi boyeba ke na kati ya biographie na ye bayebi kotangola biso mwasi moko oyo ayebani te mpe azali officiel babengi bongo na nkombo ya kelani mama kelani topesi yo mbote soki mpe azali na bomoi to kokufa tozali kokende na isangi mpe na koyeba detai wana na kotangola bino moko quelques titres na ye entre autres na tangi obénite biso nyonso toyebi yango d'ailleurs ma mère aimait trop cette chanson Maya nani pikoli suki na moto sango na yoki na bombe kondima nakomi kotanga mikolo na misapi nakomi ndekobanga entre autres magali nayebi te mbole nayebi parce que mama mbole mutala na yolo oyo azolelo te bateki lopango kasi ayebi kozolelo te mbole nga nazimagambo nakofa mama yango wana d'ailleurs kutu bamusicien bele bazaka rythme wana bazongisa yango lisusu mingi vers cassé toyebi yango Mario ezalaka nde ya lutumba nde Manuel yango na rappele bino lisusu ebale ya Zaire banzembo na ye lisusu mabele nganalela naba mabele yango wana naye korappele bino lisusu faute ya commerçant faute na ngai te faute ya commerçant testament ya boule ngana okiki oyebi te mama ngana koyenda yakomi kotelema ngana yalaki mwanzala nalambola yo pepe sipu nakei kolamba simo kasi motema olingaki nazala te jojo yo méchante mama très impoli ozalaka na yo très impoli eza ebele boyebi kasi tokei nani ti la famille ya papa Lutumba Ndemanene awa na isangi po toyeba koyeba qu'est-ce qui se passe dans la famille Lutumba nini ezoleka na préféré na ye awa kofunda bango bayeba koluka kimia mpo soki baluki te na kozonga lisusu na statut oyo mpona korappele bango ete papa na bango azalaki luka kimia alors baluka kimia tika na pamisama ya misi oyo elelisi ngai na kokanisa banzembo kitoko ya papa na biso donc tokei po tuna famille ya papa Lutumba nini nde ezali koluka donc au revoir à tout à l'heure. J'ai même la carte déjà. Là, je vais bien. Bonjour. Ah, on est ndako kwa Lutumba liboso sima na bina yango isangi 231 omina lingwa donc zaka na venu oyepa kolela ya botama pinza abotami awa na biso tozokende kuna sipo d'accord tokei kasi devant famille mobimba ça va me testament va pesi kaka boye donc comprenez très chers internautes awa toza précisément na isangi 226 esika wapi papa Lutumba ayebi kobotama mpe kokola donc tia banda obanda musique na ye banda oyo na ndako oyo bomona na nsima na biso tozokɔta na kati tokomona leki na ye parmi baleki na ye moko oyo na mwana na ye ya liboso bakobotela biso lisolo qu'est-ce qui se passe réellement naki kopesa ye na mbote bonjour papa JC bonjour maman yo oza nani avec mwana ya liboso ya papa Lutumba simao masia donc papa na nga mwana liboso boti na vie na ezanga awa siko toza wapi awa toyebi epai papa na nga abotama akolela
na 226 Isangi. Papa na ekomone Mbaki Pierre. Maman na ekomone Kitala Marie. D'accord. Donc makambo susu na kanisi tokota na kati bona. C'est côté to wuti kuna oyo bato bamoni na image eza wapi? Ouais, la première parcelle papa sombaki na vie na ye. OK. Et la première parcelle papa sombaki na vie na Jamaïque. En face à cimetière. Parce que ça là hôpital Mozala Kawana. Centre Nganda. Quelque part pour pas na biso. Parcelle na biso bien liboso pour sombi yango. OK. Après ça même snipen. OK. Oyo nde ya misato ya kosomba yo kovanda awa. Po ba parents balingi azala pembeni na bango ya kovandaki awa. D'accord. OK, toke na kati comme ça tout le monde attend to solana to yeba nyonso ndenge nini eleki. Vine kosi toke ina welo. Tata moi si maman bonjour. Bonjour maman. Yo zanani papa Lutumba. Nga naza leki ya papa Lutumba. Maman moko tata moko. Naza 5e. D'accord maman to fanda bongo to solola malamu. Oyo bozali koprouve biso na kolandaka mpe kokommentaka baémission na biso surtout que bozali kopartage yango makasi boyebi ke baémission oyo elekanaka na MK yokani télévision mpe na super promo plus 243 epai ya Ivipan mon coach que je salue esika wapi azali mosala kitoko na ngambu na yo tokabwanaka mosusu asala mosala koto oyo mosusu asala mosala koto oyo donc bongo nde ezalaka na ye awa bokoremarke ke ndenge tozali kopesa explication ke tokiti na famille ya papa Lutumba nsima repona ya solo kozwa bainformation sur na source ndenge nini elekani nini nde ezolekana papa Lutumba oyo azalaki moko ya bapoete ya mboka na biso guitariste rythmique ya mboka na biso monene azali auteur compositeur monene ya mboka oyo boyebi kakufi na buanya pe lokumu nyonso oyo azalaki nango c'était une personne oyo ya solo toyebi kotémoigner buanya na kati na ye sagesse pe intelligence mingi ayeba kopesa biso vraiment tosepeli mingi kokita na famille oyo mpona koyeba kotia kimia to mpe koyeba soki na kati ya interview oyo koyeba komema kimia to mpe koyeba kopesa bato limemia to pe alima ya solo na makambo ezali kolekana na kati ya famille oyo na kei bomoni ko tozali na adresse oyo esika wa papa Lutumba abotami pa koleli esika wa bandeli musique na droite na ngai nazali bongo na leki propre 5e ya famille ya papa Lutumba pe na gauche na ngai nazali na mwana na ye oyo ya liboso ya yambo ndenge babengaka le fils de ma jeunesse na ko pesa mama mbote bongo to banda na ye lisolo oyo nyonso tozala pe na moko ya moninga ya papa Lutumba oyo bavandi na ye wuta ti bakoli bokomona ye pe awa koyeba kotémoigner to pa koyeba koloba maman na pesi mbote mwana ngai mbote mama kombo nani na yo nani kombo na ngai mama Kiadi Thérèse ngai leki ya papa Lutumba 5e na kati ya libota papa Lutumba azalaki 40e na famille na bino azalaki mwana biso ya liboso papa Lutumba abotami awa akoli awa bandi muziki awa papa Lutumba abotami toloba abotamaki na Sitasi mais là tozwi lopanga yaki aza mwana moke koya ata na ba 10 ans donc epai ya bandeli mosala ne nyonso awa na lopango oyo na esangi 226 awa abandeli mosala na ye awa papa Lutumba lokola papa moko ya kimia aye moko ayemba na banzembe basangisi lokumu na ye na mbongo betela biso kosangisa lokumu na mbongo elakisaka nini ya solo kosangisa lokumu na mbongo eza mabe moto mosusu alobi na biso baleki nanga kosangisa lokumu na mbongo eza mabe mpo na nini moto mosusu ndenge avandi wana azomona oka ndenge oza wana azomona oza na mbongo menya mosusu oza na difficulté na ndako moto moya yeba eza te amona oka obimaka bien ozosala nini olelaka te yango wana lere bamona bato mosusu ye avandaka bango mpo azalaka na mbongo na ye mais le mosusu na ndako na nga nazolala nzala naye koyeba te mpo na babala nazobima naza bien na kosenga te yango wana basangisa lokumu na nga na mbongo qualité ya papa Lutumba ezalaki nini na kokola na ye komona ye koévolue ti lelo nini ya banda kolinga mingi papa Lutumba na bomwana na ye azalaki kaka moto ya kolingaka miziki ya banyango bomwana azalaki kaka moto ya miziki ne mosu akende boasi abungaki mokolo mobimba azokende kosala ne mosu bagidani ya banzete kobeta kaka miziki ye aloko alingaki papa na biso kuta alingaki te ya na biso asala miziki alingaki te mpo na lere wana so moto abimi musicien aza voyou
la famille c'est des musiciens à voile papa na bisa ninga kité abana ko menacer mais il y a zalé comme on a ça kima même si okima classe ake vient na bisa moko bana za ne sange kuna na bozani kombo na ngasi ya wana ko loba na bana ko kuna yiko la gidar kuna na sanga likono lera monika menace ya papa menace ko la somba gidar na boza yana papa bisa buka monyoso ya moni bongo abana mona ka menace abana vanda ka mona yena mama le papa tika mwana sale loko ya lingi papa na bisa zalima kama tata ni lakiti abana papa ya koma ke mona bimana yake nena msu dojo mona haete akene simana wode to yele mona abandiko yana mama ya mwana Jean-Claude abana yana mama ndako ne bazako vana ya bajeni ya ngane na suka wana bajeni na bayana bizo no biba vanda kuna abana yana mama Jean-Claude mko papa bisa bimia moni mama ba Jean-Claude azobima abeti nzo ane mama ba Jean-Claude azaki na zemi na ye ba ye kotika mama ba Jean-Claude awa mais il y a vraiment ça qui ne me trouve pas ma tête mais alina qui nous sala na musique ti papa bundi ti ayi ko longa kaka musique wana tozo ya wana tozo ko mati maman ya papa Jean-Claude ayi ko papa Jean-Claude ayi etisa ya yana zemi ale lera ya bazemi ale papa le quoi bana Jean-Claude papa zo menacer kaka simaro azo menacer le simaro bini na kanda na mimi mwasi na yeba kevana na matenge et pas camarade ne vient mutombu avant to koma kuna mama to koma po histoire penda yendo yebi yango to yepena na source to kena ngo malembe na tango nyonso ya robeta lisolo oti na suka papa lutumba sima otango nini papa ekondima ke atika isi kwa sala musique ezali po abimisa ki nzembo bongo sala ki succès to ezali ki ndenge nini et sur ça c'est tika ki ya kotika finalement bon botika sala musique ayo tika nini itolobi lera menace ya alina mwasi na menace ya bimina ke inayi lera ke ikuna na matonga zo vanda kuna ale vieux Jean-Jean oazaki lisu bakanga bo vieux Jean-Jean lera yoki ka ngebe po ya azalaki na orchestre ni babana beta quartier Milka Jazz abana beta na orchestre na zo beta vieux Jean-Jean ko ka disolo mona ko zo beta gidar kuna na lingua la maete ala kiko betela luambo yake beta luambo alende ba ko zo simaro bakena yeba luambo andimi azui alina mine lera kumi ko vana na matonge wana ale ba ko zo voyage premier voyage bakende Paris wana Jean-Claude abotamina na 1960 ba ko zo wana simaro nya takalisu so ate si ba beba na papa na biso ba beba anya takate ka biso na mama to yiba nzela to ketala bangona matonge wana Jean-Claude abotam ale azui voyage na liboso akende poto na lera wana pokende poto zali kamune amonika po voyage ndengona tata saka tata ayiko zonga to monika simaro na pokwa bote mbote to yele la ya alobi tata nami nazabo na mwana na silika ki makamba bana mena sema musala wala za musala na nzambe ya pomelinga lelo tozo kende poto to voyage lobi to kende Paris yangone na moni ko kende bonite na za nakanda yo tata na yangone na yie to solola tata sikwa monya vraiment sikwa okay lokumu abi papa musala mpe moni si poto metiki on a pesa nzela na pambolio sala musala wana nde simara ke poto umoni pa ya papa pambola ka ye akena isko poto na groupe na ok jazz luamba zuyete wata utobeta pa lombe isko poto ner luamba zuye ale poto ner poto ndia ke voyage na poto premier voyage na kendara na poto na 1960 tata papa sie permission na pamboli nani aki ok nzemoni ya liboso papa simoro yemoko akoma yemba oyo yebi o papa alina bino pe na ndako abo bina yango to pe bandeko nyonso basepela babina ya mizogo yeba nenge na lisolo na libala ya ndako je crois papa yebisanga nzembo na liboso lisolo ya libala na ndako porte ya ndako lisolo ya libala na porte ya ndako ezalaka na Milka Jazz papa tellement ça bosse ni moi muke tant papa beti na Milka Jazz alolo Milka Jazz ene na Madiata ok Jean-Jean Zouake na Madiata on a répétition zui à métier pas franco tant on a vieux Brazos accompagnateur et OK Jazz à Longwe tant à Longwe papa ba yo zo na vieux Jean-Jean ba na répétition on a na baomu na citasi tant ba zui vieux papa na Vespa ba métier pas franco on a Vespa ça Vespa et un succès vieux Jean-Jean tant ma Vespa ya franco azui papa il n'était pas franco na matonge non ta mwana ngokutu yeyo ah bon ça va en tout cas il faut remplacer Brazos tellement ba ko ba ba so na ki kombo ba mba le papa ba beti mnomboka papa koti asala ku test été
pan nzembo à liboso pan papa Betty il balé oh encore non c'est fini il y a moi parce que premier voyage na poto d'accord te continuer na tata mwasi lisolo ngoza elengi pe kitoko mingi mais tata mwasi nzembo oyo papa na bino parmi banzembo nyonso ya mwana na ya composa oboyebi ke soki ezali kobeta papa banda koningana bino nyonso boyebi ke yango nde papa banda olinga eza nzembo nini nga nzembo nayebika ngai kondeko ya mwasi te na famille na bokola bana nanga na nani yaye mama nzembo nga nayebi yango wana leri tata yoki ayebi Simon po ya bana bongo Simon Simon po bandi kubeta banzembo bandi kuningisa mboka nde yango wana nzembo liboso nga nayebaki yango ya solo nzembo ya liboso yango wana oyo papa ndimeli mwana na ye mosala oyo apotani na ye ti andimi ayeba kosala yango wana nalingi naleka avant tokende na makambo mosusu mama ya boule wana ezalaka nani membre ya famille na bino camarade na ye moninga na ye ezalaka nani est-ce que boyebi Bounya zaki camarade ka lokola fanatique po ndeko ya Bounya msupa zalaka bourgmestre na commune ya Kalamu Bounya zaka fanatique ndo ayembela ki nzembo wana la kufaki ndo ndeko ne lokwa za okanga mingi na bango alindi abeti lisolo alisimori pasali nzemba Bounya lokola yaza kine na mutu bongo ya banzembo azaki na bongo ya banzembo bwana etondaki papa na biso ya solo penza na lokumu nyonso akundami tosepeli makasi kasi motungisi ezali ya solo parce que toyebi ke papa azalaki papa moko ya kimia papa azalaki papa ya bwanya azalaki papa problème moko te totikali koyoka de sang vivant ata mokolo moko totikali koyoka papa lutumba na likambo moko songolo pakala kasi nini ezoleka lelo na kati ya famille ya papa lutumba ezopesa pasi mokili mo bazali kolela mais finalement papa oyo honneur nyonso oyo toza nango mpo na ye mpo ane kokobeba po eto monene mpo ane kokokoma boye ntango papa azalaki na bomoi abali basi boni aboti na basi boni bana combien papa lutumba na bomoi na ye aboti na basi 4 aboti na bango mais mwasi oyo abalaki mpenza ya liboso na suka le aboti mpo mwana liboso Jean-Claude Lutumba ye azali pembeni ye wana aza pembeni na biso ye azalaki kutu leki na biso mpo mwana kati ya ndako aye kobota Marie Pauline Lutumba walandi ye aza na Paris aye kobota Zizi Lutumba aza na Londres aye kobota Laura Lutumba aza na Londres anayi nasima wana papa na biso okwaza yi matata alobi papa eso boti mingi na basi ozuzu awa ngana linga vana kufa obala mwasi ya mukongo bukelanga mwasi ya mukongo obala yaya tambusi miso akekutana na mama Kelani toketo bali mama Kelani mariage ni yanda kanzambe makambo nyonso epai na yenda boteli biso Sylvie Lutumba na Robert Lutumba Roba oya mibale ya suka wana sikoyo donc papa JC maman na ya botieka yo moko papa JC babota mibale Jean-Claude Lutumba na Marie Pauline Lutumba waza na Paris mama moko tata moko Zizi Lutumba babotia na mama ni moko mama ni komone Sedu wa yema nzema Sedu wana wa yema na nzema ver cassé sans réparation asalaka ipasi yango yembela asala ipasi kwa zeli mobulu fiancé na linobala ye wana mwasi wana kizaki na famille Sedu na wenza bayaka kisa yenda yembela zokisa imwasi mobulu yangana yembela nzembo kende na cimetière ya papa oboya kiko yoka maloba na ye papa na likaki papa Lutumba me mwasi mobulu ale papa Lutumba na suka aboya ki ye akeyake kuta na sida ayiko kufa ngana do mama Sedu pa kufa akufa ko kutana na sida ngana pe simaro ayembela nzembo ver cassé sans réparation siko mwana na yazala wapi mwana sana Londres Zizi okay après wana Laura Lutumba mina nani Laura yemoko te Laura botami na tete okay tete azali na bomo ito akufa tete azana bomo yazaka na Londres na mwana naye okay après wana ya suka mama Kelani azana bomo ito azana bomo yazana Paris kuna na bana na ye kombo nani bana kombo Sylvie Lutumba Robert Lutumba ok wana pena fona bongo mama malamu po siko nde masolo penza ebandi tokende na bwanya pe kimia nyonso papa Lutumba atika testament oui ou non papa Lutumba atika testament biso lokwa yaya wana kufaki yaya wana zalaki donc inaloba baoba na biso na libota donc liwa simarinde ye muka yemba sangolokola take na matoi
donc tozwaki lokola kake kweli biso na famille ngai yokutu na kweli naza komiyeba te donc testament ye mokolo mosusu abenganga na ndako na salon na ye na mobali na nga alobi leki na nga oyo aza semeki na nga mokolo ngai na kokufa ngai yaa na bino boza bandeko na nga nde boza boye tobotami mama moko tata mo mais mobembe na nga boza mosika bopusa na pembeni te avocat moto aya kotanga testament na miso na bino nyonso ndenge nga na kosala programme na nga avocat ya kotanga mele simara akufi likoa makambo ezalaki biso toyaki na shoki na baliboma bango bana bauti poto na mama na bango baya awa bavanda na ndako oyo te pa biso tozolala na mabele bango gouvernement ezulaka bango flat kuna na nini na nini na epa ibikombo ple flat bavandaki kuna batika biso tolalaka biso moko na so baye na moyo wana bazaka likolo tosilisi tokundi simaro nde tokundi simaro ekomi fo babimisa biloko ya simaro nde tomoni bana baye na audio te biso toza na audio papa atikaki batie audio wana batie ete yoki na audio ye moko alobi biloko nyonso oyo ya lupango na ngai ya 231 ya bandeko na ngai oza pembeni ya tocholoka lupango na yo wana ya bandeko na ngai soki bateki lupango ya 231 bandeko na ngai baza na droit ya 25%. Jean atangi bana nyonso Jean-Claude Lutumba bango nyonso ti suka na mama Kelani alongo wana akena lupango ya bibwa na bibwa pe kuna atangi bana nyonso ndio babotama sisi na mama alongo kuna akena lupango ya Jean Mbole abi Jean Mbole aza mwasi ona vani no vina nga mobimba ningana yote boti te lupango wana batika ngona nevanda soki mwasi wana nzamba bengi ya kufi bana ba récupérer lupango ponga na yote boti te famille ne bénéficier na ngote mais bande konanga il faut bazwa 10% na bango Jean-Claude Lutumba na lupango na yolo na longolo po ye avec mena Jean-Claude pesaka mabe bayokana kati avake na maladi kanda wana kendeki nango yango na lobaki bongo nde toyoki obiete esili nango bango mpe bakebisi totikali tokabwani malamu bana bayaba no batamwasi biloko na bino wana nyonso bozwa papa tiki biloko nyonso papa mama oyo bazomona biloko nyonso moni kiti oyo vandio yango biloko tobimisa kuna biloko nyonso simarelo kwa abongisa ikuna na bibwa falaki nofanda kuna biloko nyonso amemaki ekendeki na bibwa no asombaki ya sika nyonso na ndako na bibwa tikalaka mwa biloko moko bakiti oyo mwa bamesa moko mwa congélateur moko po na biloko nyonso falaki na bibwa biloko tozwaki kaka yango wana bana pe bazokende tosoleli bien itamwasi bokende siko simara sombaki mona akokisa 80 ans simara sombaka lupango na yolo mwana sombi lupango na yolo mwana moko te ayeba ke papa na bango sombaki lupango na 80 ans nani mwasi ndio kelani ayeba te utayeba lupango na kashani mboni nalo kona yoke ni kuna jani mbona le binanga c'est mes Thérèse yana bina sombi lupango na 80 ans na venir rumbu soki rumbu lokola bazotambola na manager na yebokeba ye santé zotumisa ya roboto la bino lupango wana bokeba jani mbona meninga ke bakisanga lupango wana nazungi na vandi bana oyo ya simaro baye ko yeba ke papa na bango somba lupango lari baye ko mela papa na bango biso mtozolo bana bango na bino bango mali pona baye ke papa somba lupango na 80 ans ezakuna na lupango na koma komba mutute kombo na yemoko nani lupango jani mbona koma komba mutute kombo na yemoko na yebisi bango bake papa jeune mbona pena motema balamu ya mama alobina bango papa na bino asomba lupango ezalia tokena ko lakisa bino alibana wana nzo na sima bakiale bazuni kanda bacheche bakombo na bango bazui ya kamera bache bakombo na bango bazui wana bache kombo na bango bateki lupango sima rasoma na 80 ans biso bawe ata 10 francs tozwati bateki yango kala to kala mingi te nambula utu basi jango nambula utu 2022 ya 2022 kako bateki yango biso tozoka lisolo obino bayibi teke bana libino bateki lupango oya simara soma na 80 bateki bayibi biso te ndito yo ka avocat na bango bazwa azobenga yema Jean-Claude Gudo Jean-Claude yar bateki bakie bazumbo ye Jean-Claude Ndazana bazumbo makamati bakecha na bank na compte ya Lora na bango ni bacha liquidateur na ndenge na bango
o biso to ponate batie ale Jean-Claude batie mbongo na yebika baleki so baye to ko kabela mbongo ba pisa batata amwa dura na bango lere baye lora kiti akezwa mbongo akena ngona poto bazitinda na Jean-Claude ya kotinda biso bakitiki na biso $1,500 et pas avocat voilà bateki le pan bateki $54,000 bateki na biso $1,500 et pas avocat tinde loto zwango te to sundolango pour moi na za mwana biso lora ngomtuna na bokoli za mwana SS ngamu tuna kemine ba rendez-vous nyoso ngai bamu nyoso nde bazana mutu ngamu tuna bokola bangu ngai lora kitiki na biso mbongo tele lelo ko zanga botosi kotiki na biso $1,500 pas avocat biso nyoto le buto ko zwango te atatu ana pasi mbongo na mtu sisi biso pasi te to boya ko mbongo na tile lezo ko biso za kuna alelelo to yo ka biso tumkola na jani mbele mtaze benga o se metereji o vande ibi te ko pango pe bateki bateki alobika na yebisa jango ngam to liga yebisa bateki donc Jean-Claude yo pe bagita bateki na yebaki ku tuteke bateki le pango na yebagita maman qui a dit na lobi papa Lutumba la famille na bino botama 5 to botama 8 4 garçons 4 filles siko bien ne so à part papa Lutumba bien so bozana bomo papa Lutumba ba ya kufina legi na lando na si to tikali 6 siko papa Lutumba kufina ndako nini liwe kuteliwe na ndako nini na biblia na yolo na to azoki le poteli na kia suka na bimaki yao na lupango na yao pa beli deja lera azoki le poteli to kia wana lobi baleki na wana kei bosambela makasi pona ngai nzamba sale na ngamba bakena maman kelani na vanda kana kuna pa maman kelani na bela azara déjà paralysé kende ya vanda kana kuna ayaka kaka vanda ke ya vanda ke yisi marati kala kine yemmo kwa na Jean-Claude na mwana musala ninga bela zo vanda ka wana na kati ndako yemmoko ngai kutu na kekuta ye mukolango po banadia nyaza la kiso bolebo ko tala ye te via melikis via mukolana na tena tomboka ni mutu na zaya na biso komo bikuti kanga na mona yete mela na kei na kekuta simara lala na chambre ye moko azoko ka même ko le batem même côté le matin na lobi yaya c'est comme ko le hôpital te azo le batem alino tialo boko azwa iloko moko zaki wana na biyana zula alimi na zuli na pesi na bili bana na lebi na manajemi mimi boko ndo masimari na hôpital tele kamni hôpital mu mende zalia mimi bolinga kufa na ndako uti ifala voyager tikali 5 jours na bilelo bombe mai yana na ndako hôpital na tomboki wana ba memaka ino hôpital baki na ba ki kuna kenana 50 bazongi bakisi banini ayi ko zonga lobi nawo na ko zonga vake babengi biso wana abinga na zokendi ndio na zokendi bosambela pona ngai nzamba sale na ngaba leki na nga soki nzamba sale ninga leo na kozonga na yebi ndebi to kusolola nga na bino bino bozaba leki na nga ndeni yake na kenda ke kufa ni ke kufa d'accord maman qui a dit vraiment histoire zo sala pasi na mawa mingi siko bana oyo ba se décider ba teka iza oyo apezali lor ezali ba oyo balandi papa zise to ba wapi ndo bazoteka oyo ba obetele bino lisoko ba oyo bazaba tete ezali Marie-Pauline Lutumbo alandiye na Lora bangwana bana ya kelani wana Sylvina Robert toyebi te na te yoka bango teke kombo penze bima mais Lora na Marie-Pauline bango Zizi Lutumba yazarane na Londres Lora na Zizi Lutumba na Marie-Pauline bano mo sisi bayoka na kati Lora Zizi Lutumba na Marie-Pauline Lutumba bano bana kati na Lora Lutumba bano bana kati nyote zolo bana minito Zizi Lutumba zalia na kisasa lokwa yoki bateki lupanga zalia na kisasa na moni bisoti Lora pa zalia amoni bisoti yaya ngana landi abeli azana asali AVC azana pasi makasi ndeto zabo yana azana pasi bana na bezo ta pouvoir te bono tala atata ta mwasi na bango bazo wala mbongo dans l'hôpital na bien ki mama ya ba mami yewana bazo wala mbongo ta mwasi Caroline Bitutu bango bazo wala mbongo batali yote et pasi maman na dini na yeba siko pour na kelescope papa juste na yeba maman qui a dit na bomo du vivant ya papa Lutumba boyebaki mama mbole wana mwasi na biso wana ngai simara vandisa biso ale baleki na nga na vina nga na zana basi mibale ezali kelani na mama Jeanne Mbole basi na nga da vina nga tele na kufi lelo basi na nga bango ya bali kelani
après mbula moko akeko kokutana na Jeanne Mbole alobi Jeanne Mbole wana sali mingi mpona ngai baleki na nga ezala ba ndenge nazabo inspiration so naza wana epa Jeanne Mbole inspiration yela nga ya ndenge mosusu donc naza mwasi na ngai naza na bango mibale kelani mwasi na nga ndako kuna Jeanne Mbole tobala ye continuer bala ye benga bala ye bapesa mbongo papa pesa mbongo abala ye lera azobota te simbara alobi fo tobota oyo basenga bongo akeko bala ye continuer mpo babota asali nyonso baopération na poto nzambe apesi bango chance babota te yango ezosambusa Mbole mwasi na biso famille na biso nani papa na biso akokende kuna akepa Jeanne Mbole mama na biso ayebi ye tata na biso ayebi ye mutu nyonso simara yambela bapaya ka kuna naleki ne mutu ayebisa soki amoni ya babato kuna abi Thérèse lobi lata kitoko na yelo kuna toza na bapaya ngai nde yelo mobimbe yeba ngai mpona nini ngandi mutu nazozala kuna leni donc maman Mbole eza ndeko nzambe nde mutu apermettre te ayeba kobota mais sinon bazala ensemble pendant très longtemps. Ensemble mama Kelani tobali na 1971 tobali mama Kelani na 1972 simara kutani na Jeanne Mbole tilelo Jeanne Mbole ngana yeto mbula moko mbula moko simara zo mwasi ni wana vanda ni biso to yobate mutamona Jeanne Mbole liboso ngai loko yazali makamuni mingi kako yebisanga abi na Thérèse na ko zwa na 15h toki menanga de l'action place moko ba iko zwa ngato kei na yelo wana Mbole zo vana na turimu na lupango na banga fami atongola ndako bo toki kuna abitala o mwasi na bino abi Thérèse na lakisi o mwasi o yoza ndeko nanga ndeko kala zala kate mwasi kala zala yoza ndeko nanga mela makambo ko yebisa ngo mutu te na lakisi o poza leki nanga o yeba makambo nanga mwasi nanga yeyo mwasi nanga ye lakisi nga Jeanne Mbole tilelo yende bayembela nzembo ya Mbole kende mbala Mbole elaka okomela kanga soki okomi ezo wana bayembela Masua dizwa ni yewana ya solo wana sikoyo tolobaka mama Mbole lelo azali victime ya nyonso azo vivre parce que azoki chance akobota te azoki kasi bana bamoni lipo azoki chance akobota te bana wana bazozwa courage baloba ya bota na papa na biso te dai azalaki ndimba eloko ni azokangama na biloko na biso bana nyonso bauti voyage bakendeke pa Jeanne Mbole akolambela bango ayambaka bango ndenge bakendaka pa Jeanne Mbole baliaka kuna alambeli bango Marie-Paul, Sylvie, Marie-Paul, Zizi, Laura, biso 4, na papa na biso sala réunion to lia, balambela biso makaya bungulu babandumbi na biso iloko ebele na mesa. Ayamba biso na ndako wana. Mona moko ko lobate ko bona bote akosi. To kende mangai, Marie-Paul, Laura, Zizi, na ndako wana to vanda to lia to sala réunion wana ya famille. Tant que ta frère a compliqué papa na biso. Si tu as parole avec papa. Mais qu'est-ce qui se passe avec ces messieurs-là? Phénomène Willy Tafa. Tafa Rondena. Qui c'est manager na yemo boy. A compliqué papa na biso à niveau. Sauf que papa na l'autre a problème mususu. Willy Tafa wana. Ya solo wana. Oui. Azana bomoy. Azana à Paris. Tant papa menier na Paris. Ton papa est malade, na chamika na mignon na Ngalema Center. Na Ngalema Center. Na mignon na Itex Africa. Ouais. Tozalaki na ngana papa to la lesika moko. Papa la na mbingala na kiti. Pour surtout que na kwa na mbabza na CTB na kiti. Ngai na papa to vandi hôpital. Ti papa donc ti papa bimi hôpital ngai na ye mais tant comme na mopoto ba mamutu na puta ile utika pour hôpital pour badui Willy Tafa oh kutu ba ki Didier Mandia ngwa kende papa mo tiana ma Didier nani neveu à papa nanga cousin nanga mona tata mo sinanga bituto ya na mami ba ngwa ma Didier na poto et comme que na ndako na biso leka mato ezalaka tuku tata Didier Willy Tafa fa kende papa Willy Tafa otika na orchestre Didier kende parce que Didier nde tozala na ekuna non valenga na zala kuma ke ponga mona ne ya diboso fait normalement tant comme le problème est côté
papa tikinga amemi Willy Tafar na suka bakundi Tafar bakundi papa na biso lelo na poko Willy Tafar kinga zongi poto ezali pasi pe mawa kasi mama soki kotala caméra bilobani okoki koyebisa mama mbole po bayoki toyoki ke bapesi kaka 11000 donc lokola 9% ya koteka ya lopango wana okokoloba na ye nini po azali na mikolo na ye moke po ayeba kobima na ndako wana mama nini okoyebisa bana nao bana wana mama epesa pasi bana wana bana Marie Paulina Laura bana na ngai natoeleka mutu te papa na bino alobi na mbeto hôpital na Paris alobi na tata leki na bino azovanda na hôpital na Paris alobi leki na ngai ligoro dozani na makolia te okolia ilelo makwanza kobima sima nga sima ro bana o nga na boti lelo nga nazokufa bana na nga naza pembe na nga te bazala te bazakoya par hasard leki na ye walandi ngai nde mutu azalaki ti yaya azokufa lelo bana Marie Paulina Laura nzamba pambola bino lelo bino boyebi te papa na bino abotamaki ye moko papa bino aza sanza abotama ye moko aya na ndeko te lelo bino boyebi biso te mama Jeanne Mbole wana bazofuta ye yango wana likambo te bana merci toza na mokili ya sete me nzambe simara ye moko alobi nale nga na boyi justice ya mokili nasengi justice ya nzambe biso batata na bino tozosenga justice ya nzambe biso tobokoli bino ngayo nasukola bilamba na bino ngayo na lambela bino ngayo lupango yango tokolamba nzungu moko na 226 mama na biso alobi mama bana ndeko na bino aboti nyonso bosangisa bango na bana na bino mpo bakolisa bolingo mali mpona mata poto awa ozokende lelo mali mpona biso oyebi biso te merci mama mbongo wana boliaka yango esila te esombela bino liwa esombela bino nyonso topesi bino merci bongo mama Mbole olobi na yini mama Mbole mama Jeanne Mbole mwasi na nga bizwani esala pasi mama biso tobwaki yo te toza pebe na yo eloko ezangi biso makoki soki makoki ezalaki biso mo tonalonga tosombi esika mosusu totie yo esala nango eloko te nyonso ekongenga eza pauni te mobali no azalaki moto ya maloba nyonso ekongenga eza pauni te mama tika bango bazwa oyo bapesi yo nga nayaki kuna olobi na nga seme Thérèse tala makambo bana no basali likambo te bapesi mbongo oyo bapesi yo likambo te mama omoni bana wana bakofuta yango mama kolata susi te deja sante na yo eza malamu te mikolo ekoka mikolo olobaki na ngai okofutela te kozonga na lupango na bino ozonga na lupango me na likolo eza nzambe na saa ezali leta azali Jean-Claude akotika te akolanda makambo wana ti suka biso to wana nsima Jean-Claude soki mikolo ekoki zwa biloko kende likambo te mikolo ezali. Merci maman. Merci beaucoup maman qui a dit il y a ça les autres à la passe en même temps na trempé ya papa Lutumba lokola poète munene ya mboka na biso na trempé ya papa Lutumba lokola sage ya mboka na biso soki to vandi ba référence ba nzembo na kino bana na biso ba koko na biso ba koyaka e ko silaka te ba mabele ebale ya Zaïre mabele ba nzembo ebele ya boule ba nzembo ebele ya zalaka na très impoli. Il nous a éduqués par ses chansons, il nous a parlé par ses chansons, il nous a petit kala koyoka na nzembo ya salité te ata mokolo moko te impolitesse na kati ya nzembo papa Lutumba etikala ko sala mate o benit lelo ebetaka bato nyonso bayokaka yango biso nyonso oyebi kosimba biso motema na lolenge wana kasi ezali kosala pasi soki batata bazolela boye batata bazolela bana bozonga batata bazolela na makolo bapapa na bino nde mapamboli ezali parce que baoyo makilo ezotambola na kati na bango eza meme makilo ezotambola na nzoto na bino boyeba koreconnaitre yango boyeba kobunga te kozokisa parent na oyo azali nzambe na oyo asi ezali kosala mwa pasi boluka terrain d'entente ekosala bien nakepa papa JC azali mwana ya yambo ya papa Lutumba papa JC ezoleka ndenge nini non mama makambo eza pasi parce que ngata nayoki likambo wana ke bateki lupango wana moto aoyebisanga tata mwasi na ngai oyo Jean-Claude Vandi nayebi eloko moko te batrouve avocat na bango na bato moko bakosi soki bandani bakombo bake koteka lupango wana basali na ndenge basalaki
mais balobi sur base d'un audio yango basali certificat d'enregistrement sur base d'un audio pas ma batata moi si bayokaki non audio testament ya mutu munene lokola papa na biso ekokoya na maboko ya mutu te jamais ekokoya boete yao kamata testament botanga mais mutu wana na audio wana na ya beaucoup de mabeza mingi na audio wana na ya faux audio on a déclaré devant le tribunal des faux audio un testament batanga quand on a notaire si ma mama si azalaki mutu mukete mutu munene faut notaire ayi atangi testament si ma mama si atikaki testament na ye yango yo tal balobi balobi à partir du testament to ça la succession ce testament nezate biso bana na ye fallait tout ça la succession tant to ko zombo papa tikaki na banque ngai Zizi Robert na tata moi aussi na biso ko tata mwana suka ya batata na nga komone ma Timbidio ko Marte Timbidio ko Marte malata mwana suka ya papa na nga ye mutakeni na hôtel de ville albing bano babango nyonso 6 baza bana ya na biso à reconnaître biso batu ni Zizi wana ya na nga Robert wana yaya nanga liboso wana nga baleki nanga balandinga bo mari polinga leki nanga Nora leki civil leki nanga mama moi si papa na biso mama na biso ayimta tozaki na awa na ndako oyo kuna bosse de présenter bino ndako ya liboso papa na nga tongi na vie na yango oyo okaso mona ko na mbali ngabo mason ko na mbali mason ndako ya liboso yango oyo ndako ya liboso si mama si tongi na vie na yango oyo o bana na baso bango nyonso na moni bango ndenge babotami wana kati ya lupango Sylvie na moni ndenge babotami Robert na moni avant kutu Sylvie mwana moko mobali abotamaka akufaka comment les alaka nani te bataka kombe parce que ba mort na tanga ku bébé ka tanga kufi esi ya boya ba kufi abotami akufi donc mutu mbe lokola simaro testament ni ko koyena maboko ya mutu te boja testament yango audio boyoka makambo lobaki non papa jise nga nazo mituna pe nazo kamwa mingi ndenge nini bino bana tango bosanganaka bokutanaka boponaka liquidateur principal pona nini yo tozalaka liquidateur lokwa ya liboso boponaka kocha mosusu pona nini pe ye na minute oyo liquidateur wana azokende ko liquida ka bandako sans pour autant c'est vrai maman au moins na mokili totambola na mokili faut za la moi sagesse moi moké na ibaleki ngai tonga professeur Mingoy na ibaleki boje biso sikoyo so bati o liquidateur ba bito komi patron ya famille te bati o pour gérer ba faire ya succession au ça la compte rendu ndana sel na casier judiciaire wana nata Jean Kaïs na yebi makambi beko na yebi yango ba pe liquidateur pesaka compte rendu pa ya bandeko non na sali bo bandeko mo ndenge nini tozana ba sage ba batoma ye ko ba professeur Mingoy papa eboma Sylvain eboma o ka mutu boanya donc bazalaki leki na kulutu na papa nanga tozana papa opimba bagi malolas soki bo mbosa likambo atanga la sona ina sali kama mabela ukikanda papa eboma ndenge nini avie ndenge nini wala témoin na kosala bote kende bo ça tito longola ki Zizi liquidateur parce que yai bambembe linga bando kokota lelo yo to comment lettre moko lisusu na culture art na pas premier ministre ba lettre avocat ba komaki déjà que ba liquidateur wana to lingi bango te wana neno do komaki lettre na 2022 on s'opposa ki na s'opposa ki to sala incident pardon to komi na président Sokoda na Soneka Bonzei to komone ke ba liquidateur wana to lingi bango te baza batu mabe ba lettre ezali ba prévu au monde ba avocat na tribunal to lingi ba liquidateur wana te comme si ko ba liquidateur wana bazo marcher mabe contre famille babi tata no ata mutaliboma aza tata na yo tata no ata zoba aza tata na yo na opesa un exemple moko lelo camarade nanga moko quelque part on entend kombo na été papa ne mutu esalaka te papa ne mutu esalaka bien te abota bana mibale ya mbali moko na ya mwasi moko mutu ne penza aza bien te matikeli bana ne lupango avant kufa pesi bana ni mikanda lupango malgré liboma na lupango na vie lupango na bino yango akufi na ye
tanga kufi bana batekisi lupango wana bazwi bakaboli donc mutu aliboma tata donc bi tata na yo ataza mutu aliboma ataza zoba ataza ndoki kokima ete tata na yo kobwaka ete ba o bazala tata na nga oyo na ndala sana tanga ta una sekaka to ko ba camarade parce que yem tano sokolanga soko sokolinga te tuna papa yoka mwana na sukorite yaya na zokota kabo kiadi yango aza salite bopwani ngari yaya na zo akobeta surtout na beta mana simano makasi nikolo alelora oyo bayi kotika yeba na mamani ya na 5 ans simara lobi kelani te baya kotika kelani avandi yaya benga Teresa ya kavandi alobi na Teresa soki tiki mwana na mwasi libala lokoza mwana maladi ezala bien te yeleki na ngazwa charge yo ndiko banda okendekene na hôpital po yeba rendez-vous na yinyo so za maboko ngai yo lelo lora okende peut-être na liata $100 na yo lelo Olibu sala biloko na poto kuna beya na ngoya kosunga bato bezo silisa biloko sumaro komba simaro yemoka lobi kombo na ngai ebunga te kombo na ngai bokunda ngote lelo bana bezo kunda komba simaro aza ya na biso eza étoile ya famille na biso simaro le abotami na 3 mois mama na biso amemi na mboka koko na biso azaki chef coutumier alors azu simaro ba mama biso babota ma 8 basi na basi mobali te koko na biso mbali alobi pesa mwana kamati simara to boli oboti moko na bino akamati boni na mboka ba poso anko wana analisi simaro alobi yemu takokunda bino nyonso yende noko na bino simara kundu ba mama ne 8 wana tina suka ba matanga zalaka ate kuna suka na matete malade bandie na ndeke simara kufi bana boya ko mama bino ngamba pamba boko mema ngambo kindoki kobima yemoka yemba bajuge nzela bakobima batata mosi bazalaka bandoki bino mosi bosoko timola libulu bozonga batu bovanda botambola na lilima wana kini ekokota na boka etali bino wana il y a papa Jean-Claude balobi que Nathalie émission moko balobi que yo balongola yo penza na kati ya testament yo za na droit ya eloko te maman mbele également balongola papa lobi na kati ya testament ke na boti na yete bokopesa yo pona nini bokanisa ye ndenge to yokuta eza lokuta toyina papa na itex awa na hôpital tango papa na biso azobela na 4h du matin la musanga lobi na Jean-Claude lelo oyo nazobela moni awa pota mona so mona lela la mele na te le mona lela te pardon abemon ko poto oyo koke na ngomba ona ozonga lisusu te mais soki na kufi lelo oyo basi na ngami bale mutabwaka bango libanda te mutabwaka bango libanda te mutabwaka basi na libanda te basi na ngami bale mutabwaka bango libanda te bale ngo banani telani moi si na salaka mariage religieuse na Jeanne Mbole o basali mariage coutumier abala bango mibale ndenge omoni wana toza na droit ya kobenga na Jeanne Mbole te jamais tona bote ata boti te ata nga na lia biloko ya mwasi bien tala nga na yebi mwasi wana aza na 16 ans 16 ans na 20 ans 16 ans 16 ans adoué na 16 ans de temps et comme officiel de na 20 ans c'est ça nga nazokende ntango papa ali na voiture moko nango triomphe tokende ngai na papa leki na nga chako mwana koko Paul Matadi tokende na yolo tokozwa ye kuna toketina matete mpe bakoko na biso mwasi banda ovanda tokende ake kotika bakoko biso biloko na âge ya 16 ans na âge ya 16 ans histoire ya Jeanne Mbole mpo ngai na kase yango lelo te eza mabe nakosala yango te po eza lokola papa apesa nga maloba mosu papa loba na ngai nalobaki yango mokolo na kanda me nakobimisa yango devant la télé te ntango nazokende na poto avandisi nga alobi na nga maloba tala boye attention nazala te keba siko nini nda azosala azoseme fauteur de troubles sérieux eza nani oyo penza ya nardibota na bino mutu azosala bongo parce que soko olobi ezali oyo alandi yo na nsima eza na ye tata moko mama moko ndenge azokende koloba to yo olongwa na kati ya testament peut-être nayebi te bazocomprendre te misapi oyo mama na nga eza 5 mosapi eleki mosapi na molai oyo katikati
oyo eleki molai bona oyo eza ekoleka oyo na molai te nzambe asala mokili ndenge wana mwana liboso ata aza ndenge nini boyebi ti papa na nga mokomiso agangela mama kelani awa biyo ozobenga wana wana zobazoba oyebi ye ndenge abotami oyebi makambo eza na nzoto na ye mwana liboso basakanaka na ye te basakanaka na ye te na na pouvoir na kote bo mama na nga mwana liboso kote bo tata na ngai avanda ngai mwana liboso pouvoir wana nzambe mutapesaka biso yango naza nango oyo mpe papa na nga tikela bango bayebi te naza nango tosolaka biso mibale me lelo na bimisi yango bayoka yango moni basa baleki na bayokisi biso sote on va changer tout tozali batata bazali soki bazali baoya me bango baliquidateur nyonso totiango à l'écart bavoka bazali devant tribunal bateki ata bosopose bosuka te baza makambo eza ebele ndako bateki me tokokende kosamba liboso parce que tosisa makambo wana dossier ya na justice deya bavoka bazali bazokende na justice bakosala misala na bango basignation ekoma dede fekende basignation fekende déjà bato balie mbongo tata na bango olobiki bayokisi bino soni na ndenge balie mbongo tata na bango ngai azomona balokotanga na balabala te ngai babotanga na ndako oyo na bukole bango mosusu bayekoya longa bayene koyati sisi bayene koyati sisa ndo bana ngeri loga bando bana na mato na lokende kotala sisi nazonde kotala loga na mato ngeri nakotambola na loga lokola leki na nga nakomema basingi na maboko nakotambola lokola leki na nga bato babotamiza Sylvie na Robert so nzambe alingo tongo tozala 7 mais toza 6 parce que nzambe azwaki mwana moko kiki mwana na liboso eza Jean-Claude mikanda nyonso tesame noko simbara sala na 2000 combien testament oyo bauti kobimisa kuna babimisi testament simbaro mwana ebimi na hotel de ville asala testament avocat mpe azalaki avocat ngo nde abeli akomi lokola ni paralyse sali lokola bapete mémoire avocat wana simara atie bana atie biso nyonso baleki na ye nyonso na kati na bakomo na badate ndenge tobotama eza na kati ya testament wana simara moto asalango donc testament nande kosopose na baoyo bango bazoloba normalement testament eza kosopose na makambo nyonso tu mais toza na succession quand on dit bosali succession donc batestament na bino nyonso tu abo ya tosalaki en tant que papa akufi na 2019 tosali succession sikoyo tokolanda mibeko ya leta na succession wana afo boteka lupango fo boya na acte ya succession bozwi yango na hôtel de ville hôtel de ville acte ya succession bokoki kosala mikanda ya certificat d'enregistrement na cadastre à partir ya cadastre baotala acte ya succession batali jugement na bino bomoni bakombo na nyonso ezali mpona jugement bakombo nyonso ezali nayebi te quel miracle balobaki kombo nanga na certificat je ne sais pas baotala sikoyo succession bakombo na ezali batie bakombo na biso boteka lupango bokosala protocole d'accord mais koteka kaka lupango mpona motema mabe je vous dis aujourd'hui la vérité il y a quelqu'un derrière ça quelqu'un c'est qui bakombo na ye te supposé qu'il y a kombo na nini nanga te ntango bakombo batile potre ya batribunal te nayebi moto asaseli makambo oyo alobaki na nga alobaki na nga bengana mama bobimisa mama Jeanne Mbolo na lupango wana aza ndeko na bino aza nakotanga kombo aloba pe te alobaki na ngai bimisa mama bobimisa toyeki ngai Vivi Chako Vemi Chao aloba na biso bokende kobimisa mama Jeanne Mbole na lupango wana eza ye te aboti te fo abima aza na problème na mama Jeanne je ne sais pas nalobi vérité ya moke yango wana aloba na nga meme yo ozalaka na testament na lupango yolo yo batia yo te okozala te nga bi te nayebisa ye bo face à face nabona nga bitala audio eza testament te nakobalaye yango na justice audio c'est pas un testament eza testament moko faux d'ailleurs nayoka audio wana soki oyoki na bitu matala omoni place oyo balongoli komba motu moko okoyoka odi batravaillaka ngai nayoka yango ntango oyoki na ngai oyebisa ngo natiki bango yangabi bon audio mpe koma original toki yango na FOPJ na ndolo à partir ya FOPJ acertifie koma conforme komonza audio entre temps berere mike na monaki wana ke FOPJ yanga orejete yango tokende leki na nga lora boyi kokei na audio wana FOPJ aboyi babi batindela bino ata audio ngo te non azalaki bango audio wana biso na occupé ngo te parce que y a un acte de succession to na succession hôtel de vie bato esamo c'est ça tombé. Donc, il y a un acte de succession. Si on a un acte de succession, il y a un acte de succession. Si on a un acte de succession, il y a un acte de succession. Donc, il y a un acte de succession. Donc, il y a un acte de succession. Donc, il y a un acte de succession.
ba testament nyonso eza tombé ekomi kwei moto kutu bapesaka 3 mois nazokendeke na ménager Jeanne Mbolo liboma na ye namona tai amena se mama Jeanne te tokokende no na tribunal to asombi wana atika mama Jeanne Mbolo calme apesi prévu à 3 mois to 6 ans na tribunal soki a gagné biso a bongo lupango mais je crois que a gagné te parce que y a un to basala acte de succession te muta sala bango mukanda una certificat d'enregistrement na yebi maman na yebi ndona maman na refunda yo na tribunal to sala mukanda wana ya certificat d'enregistrement na refunda pe na tribunal ba okanga yo a créer la bango asalela bango ko salela na yebi na ndenga cop na yebi mwasi wana na igona lo bozo mona ngai na yebi bien maman yom to sala bango certificat d'enregistrement ya parcelle il y a pas un acte de succession to foot ba foot quel hôtel vite na soki sima o masia bateki le port na l'état il voyait bien pour te foutre à 1/10 na l'état tout na seul l'état est bien ba comment vous mettez parce que la vie qui c'est mikanda est faux mikanda est faux c'est que moto asombi abanda ko bongoma parce que ko regretter ah to kende kaka na tribunal ndo mutako yebise sikoyo ke osombi ya malambi osombi ya mabe tribunal mutako banayi il y a le pas il y a problème parce que c'est pas sur base d'un audio ça la certificat d'enregistrement non audio eza mutaina papier bolo ko ma audio yango c'est testament non c'est un vrai testament au bureau ça là certificat d'enregistrement où il y a un hôtel de ville pas un notaire à tangeli bino Jean-Claude Tumbana yo batie yote là ça va donc on débosser la mise certificat non contester te na vai nanga mais quand testament comme il y a na maboko ya mutu boye mutu na individu moko ta mutu à l'état te même pas avocat te na lingina yo ba audio ngo papa lo bakango wapi et pas nani et puis ba enregistrer na téléphone na yimoko to ba enregistrer na téléphone na mutu asala ka ina ba cassette nemo banda osala ba cassette mo mike boye mutu asala yango pe na utanga kombo na été azali on a Kinshasa bazali mibale ye na mutu ne moko bazaka mo na poto moko azali awo papa inspecteur judiciaire moko azalaki te tango asalaki audio wana Maman Mireille Maingi a lancé appel na mutu nyonso de bonne foi. Moto nyonso oya sungaka ba ofele nzambe akota likambu na ye. Ba mama bazana fondation oyo bazana bana ebele bazana bato ebele rentrée scolaire yango oyo bana ba ofele po batanga. Yo muto lingaka ba ofele ba lia mbongo na yo ko gaspiller te. Contactez Fondation Mama Tabita Dorcas. À partir ya kubinga Maman Mireille, nde Maman Mireille moi quelque chose ake baka ndazo sunga bana nyonso bazana ba balabala bazana banzela benfirmier bendicapé buna nyonso tu kaka sana ko soutenir bosa makambu nyonso yo vana na harmonie. Fondation Tabita elisuli bosora bino kosenga lisungi na 1 euro na yo na $1 na yo na 1000 francs kosunga bitike batanga bazana bonne santé bazwa eloka kolia bazwa tama ya komela bazwa telamba kolata bazana bonne éducation nzamba alobi esenga kopesa eleki esenga kozwa ntango ozokanisa babitike eza ozodefisa nzambe. La Fondation Tabita Dorcas Espoir a le souci d'apporter le sourire à ces enfants démunis que la société a abandonnés parce que les parents ne sont pas là. Fondation Tabita Dorcas ezosunga bofele bana bitike bafefe ezosunga bofele bana bitike bafefe Mama présidente Mireille Chubaye ya Jomas Masamba merci maman Oyo apesa ke papa ofele achaka nzambe musapi na lisu enfant de Dieu na pesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté tozanango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté eza mingi difficulté ya loyer parce que tozo futela
et puis difficulté au foot là-bas na Minerval pour to chute au bandaki to pesa qui avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili, bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeu na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limité et puis ndambo l'état pesingai pona bande kolanga nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passer nango na mboka soki nga simple individu na ndimi kozwa bana o na bokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé tout le monde a sous ba fazer na nzelati c'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour ça na zo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango na osenga na batu nyonso baza cœur sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue comme nango eza Marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229. DiCaprio, ça va? Oh. Benny, ouais, ça va? naye na nzilia wanaza na Saint-Thérèse bapesi nga adresse ya agence oil ya fait oui allez la vue oui donc elle a besoin oui ah tika suppose la Saint-Thérèse bien sûr elle lui dit comme ça oui. Station Saint-Thérèse. Oui. Ce comme Saint-Thérèse. La mission. Si moi n'ai exactement. Mais ça ici il y a kubunga te. Service. Ponctualité. Respect. Et puis bango. Balo la rapide. Oh, 40 jours. Mais ngal kutu 45 jours il va payer ça qui wana. Et puis kokilité mbala moko ba bengi ngai. Aza mundeli? Non. Yes, du service. Pour ce monde. Mais ma canicide bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, Omonio, et la JB service. Et puis il y a José Baïla. Il y a José Baïla. Ah, motomouille de l'Omaïremo. Il y a Mundede. Attention, ton ganayo. Mutu bolongwate obosotonga no mobimba yango jibe service et zakaka wana kisasa teye oh Angola Brazzaville tozuke kala mingi te mokili mobimba abino ozui donc alongo di biso pili ya makambo ezalaki 40 jours mais okumona contenir esali 6 mois. Papa Julien, il y a mis ça dans ma voiture. Oh, bah ça va me décoller avec qui? Avec qui la poteau? Place, il y a série, il y a côté Bilo. Et ça, il y a José Baïla. Cyber service. Mbongo fobi mana Kenya Simaro. Babia docteur na ye. Mbongo wale kangami kuna bango bakei na zizi lutumba kuna bayokani te eza iloko papa na biso ke bimi nyoso sisi boye bate siko bango neti Marie Pauline azwaka sesem kuna alia soki sasem alia kaye moko apesa bani Jean-Claude azwaka te zizi lutumba azwaka te alia kaka ye moko na bandeko na mamisat bapesa te eza na Kenya kuna mbongo bele fale bima Laura Lutumba akeza zwa mutu misusu soki afo bazu batieye yende batiye na kombo wana bakotiye na kombo Lutumba po alandela mbongo wana na zizi kuna pesaki mabe ti lelo mbongo wana kuna ekangama po zizi papa na mabole azalaki apesaka zizi mbongo akende kuna kino landela makaba mbongo wana zizi akende landela makaba mbongo wana na Kenya mikazwaka te ale papa yokokufa ekoma kuna zizi azonga
bana na bakie bebisa caché makamba zizi wana asa na droite bazu fille moko bakotisi balandela makamba mbongo ti lelo mbongo ebele eza na Kenya kuna fale bima likola motema mabe kozanga bolingo mbongo na ezobima te bolingo eza na bango te eza mpenza mpasi mingi papa JC ngai nalingaki ntango namoni ndako esika papa Lutumba bimelaki mpona akende kozwa swe nakanisela mosusu ke ntango bozoteka bongo bozosala ta bobongisa wana mpona bopesa lokola musele moko boye lokola eloko moko oyo bato bandoyaka kotalaka baœuvre ya papa Lutumba. Mama na ngai toza na soni toza na soni parce que naloba na oyo eloko moko papa na ngai opimba na Brazzaville papa opimba wana aza vice-président ya Sénat et Assemblée nationale ya Congo Brazzaville apesaki $30,000 babongisa lupango wana oyo toti kofilme wana nalobi na ye nakobonga papa opimba soki azoyokanga yaka na Kinshasa otala mbongo opesaki soki misani esali na lupango wana me lupango bozoteka wana mwasi wana oyo bozoyoba asala eloko tabota te mais faut mona ndenge abongisaka lupango wana nakoma lupango wana yolo boteki yango nde etikale na valeur ya Lutumba bandoki bizengi lokumu nyonso ezalaka na lupango wana oyo esangiso boyuti poto boyaka ta kotala ngo ekoma fulu mbongo wana bokobongisa te lere tozokabola biloko ya papa na bino tolongola biloko ebele ya simaro bachapeau na ye babibi na ye biloko nyonso bolobi bokosala musée biloko wana eza wapi bosala musée bana soni na vi na bino bosala mbongo te bozalaka mbongo ya simaro bapesa bino $100,000 na gouvernement bapesa bino $100,000 biso bandeko ya papa tozwa ata 100 francs te bapesa biso eloko te ata 100 francs na $100,000 tozwa eloko te bokaboli mbongo na bokaboli bosala na eloko te simitiere bokosala ya simaro simitiere ya mabe tala ya papa Wemba tala ya tabule ya simaro simitiere ya sod tala ya Kester simitiere ya soni $100,000 bozwa bosali eloko te me atala bambongo na lupango eza mbongo nimo simara atelema 60 na gidar makolo bebi likola kotelema eza mbongo na ye asengi bino mbongo te simara alobi ndeki nanga babano nde bauta poto bapesa yango eloko te baleki nanga azoyebisanga bapesa yango eloko te so bayeba komolelandela mbongo nana pesa bango bapesa yango eloko yayana nazoyebisanga na salo na ye oya kobongisa lupango soni boteka nyonso esanga so bomeki mokolo wana bibembe kolala boya so boza mpenza bato boya koteka esangi papa sikoyo prochaine liboso nango mpona kosala mwa musée moko mpona papa place mpona moni déjà photo na ye likolo makambo nyonso nini bokokosala mama natombe na ye mpe quand même nazomona likambo mwa moke bandeko na ngai bazwi $30,000 mbongo ya papa na biso na camp mbongo ya papa na biso na camp bazwi yango ata 1 franc tomoni te bazwi oyo nazokoakize bango directement parce que y aura des avocats bakoloba makambo oyo bavoka bakoloba makambo oyo na télévision bekoleka na télévision bakozala wana mpe tokokende na tribunal boya bokoyoka soni batekisi Jeep Pathfinder Jeep wana ngai moto nabongisa yango nabongisa na dépensa $500 manga mpona Jeep wana ebonga bateki Jeep wana 5 nga nayeba baleki baye kaka boye na boye bozwa Jeep bazwi Jeep Pathfinder bateka lora moto atekaki yango lora soki nani batekaki yango 5 nga nayeba notre moko juge mais moko Jeep ekende Jeep si batekaka la wana nga comment kaka nde bazosukisanga bateki lupango bazwa $30,000 eloko moko te bazwi banini na bango mbongo ya SACEM otozwa nazwa une fois $110 une fois $110 pendant 4 ans pendant 4 ans nazwi ata 1 franc te bamakambo so mike eleki to yango todeside boye tosala conseil de famille mosusu baliquidatrice wana nyonso tu balongwa nanu balongwa batika ngai na gérer na bavoka yolokwa ya liboso nazomoni mokumba na ngai wana zwango parce que bozobeleki mingi bayokisi biso soni eyo nakokatisa Brazzaville nayebi te soni na koyambaka na Brazzaville oyo nyonso basala bopesa
compte rendu. Merci bapesa na mbwa. Maman lobi. Merci bapesa na mbwa bano. Tala lupango soni. Photo simaro nyose baby. Yala boya ko fete 4 boko fete te. Boko fete 4 te biso bande ko simaro te lobi. Te boy soni. Bana wapesa kama mais le 30 mars le 30 mars 4 simara kokisa ta 5 te papa na bisa bota bisa kufa banda kufa mbula nini lupango yango ta lupango tata simara propre koleka lupango verite munene bokomisa mfulu bunda rapete entre bino na lupango papa na bino mikolo moko te ndamu tunatika lao ndamu tunatika lawa mukolo moko te yoka bandeko na nobo na be ndamu tunabongisa tala lupango ya papa na simara tala Simaroyo, poeti munene bandeni mukili mobimba. Lupango boy lokola terrasse. Bambongo na bazo teka bazo tia wapi? Malipo na mbongo bazo tia wapi? Bazo tia mbongo. Lora. Monta bazo zwa na poto. Simarano bineki na lora mwana mabe. Asoma na bazamba koyebisa na tata na yote. Ana kisakanga ite. Lora. Mama na lobo zize zo no funda na batata mwazino ba olia ngato kolia yote mais mabena yo moko bito kolia yo mabebe zo sale kolia bino bana mabebi zen bako bomisa lupanga tata bino bako bomisa biso to na pesa na ina ngote to ligi place na bongo bo sala mozola simaro za mutu munene na cimetière na pepa na cimetière bokecha ekeko mutelo ko mutu mwana popi botali ya mari misambo te bizengi ya bana soni bosambwe nalingwala bosambwe epai nyonso bosambwe bokolia mbongo ne kokanga rubino na mongongo papa mpona koclôturer papa jise okoko oloba nini sikoyo banyonso bazolanda mpona toclôturer tozwa camarade ya papa lutumba azali en tout cas vraiment oyo aza leki ya papa nanga amisi oyo bayemba na nzembo amisi ye wana amisi amisi ye amisi yango ye bozomona wana ye wana donc ezali soni nalobi boye moto asombi lopango ya kamina osombi lopango ya succession alors oza na problème sérieux nanga Jean-Claude na tribunal baza na bavocat nanga toza déjà tokobongisa balambaka te bazolamba biloko so biloko ebeli tokoya na tribunal à Sosa tokosamba wana nakoinvite tous les journalistes bozala wana mokolo wana nakanisi bakoexplike biso nalingi bainspecteur judiciaire bayoka na cassette bazobana cassette bayebisa bino badefo eza na cassette wana et puis président ya tribunal na osenga mpenza ke oyoka olobela biso soki audio na succession nini ndenge ezalaka normal parce que quand succession ese bimi testament nyonso eza tombé c'est fini succession esalama na 2019 cette fois l'enregistrement basalama na 2021 lobi kaka 2020 na tant papa akufi tosali succession bayokosala certificat d'enregistrement na bomoko certificat basala ngo nayebaki te bomoko ezali nao me nayebaki te bomoko okima babino tata tiaka papa tiaka ete na mpango ya yolonga te mona esi bongo tabwa baleki etika ngai nalingaki te ke namema ngo na niveau oyo tozokelelo oyo ya batribunal ya batelevizio banini te ndenge bazala bato bacomprendre oyo bazosala mais yango bazocomprendre te balongwe baliquidatrice mibale bolongwe bozalisala caméra yebisamo balongwe baliquidatrice mibale bolongwe yo un jugement ekobima nam tata na nini oyo tata mo batata kotelema tosala conseil de famille ngai mo na du charge wana et lupango wana nakanisi monsieur tokosamba nano na tribunal liboso avozwa yango okozwa yango te parce que tokosamba na yo osombi yango mabe okendeki na quartier otunaki bata quartier aza na bana combien est-ce que okende na hôtel de ville otali soki baza na succession na mon hôtel de ville sima oza na bana combien na conteste vente wana eza illégal nayebi yango te alors tokende na tribunal osilisa makambo wana tous deux testament naza kocontestant eza faux testament faux audio je ne connais nayebi yango te. Merci beaucoup. D'accord, merci beaucoup. Bandeko balandi bozo mona to bandi na bino banda na statue à Papa Lumumba. On vous a rappelé ce que Papa Lumumba a laissé sur cette terre, Lutumba, Atiki Awa na Mabele na biso. Dans la musique congolaise, qu'est-ce qu'il a apporté comme apport? Toyoti maleme bomoni biso nanda kunaye na etani etikali ekomi ozo sala pasi makasi.
toye awa po to vérifier solo te maman Mbole est-ce que azali reconnu na famille ya papa Lutumba bango nyonso bayebi balobi bayebi mwana na ye ya liboso obabaka mwana ya vigueur na nga ya jeunesse na nga yeyo a témoigné papa Jean-Claude a témoigné maman qui a dit azali 5e ya famille ya papa Lutumba pas témoigné na keyi bongo komona camarade ya papa Lutumba leki na ye o bazalaki na ye ya confiance batambola na ye abetela biso susu moi c'était moke potoleka est-ce que ebi maman Mbole est-ce que maman Mbole aza moto abo ayekoya tozalaka ndenge nini tokende nakotika papa azala kofanda mpo ngai natambola nakende vers ye papa amisi boni moke mama kimi ezali mwa kimi ndenge tomonani balobi bayemba yo na nzembo ya papa Lutumba yo ozali kotambola na yaya na yo nzembo yango eza nzembo nini nano rappele biso banzembo eza ebele tobandi na ye nabandi na ye banda bomwana ngai na 232 ye na 220 ye na 226 non 31 ngai moto na sombaki yango mpona ye atindaki ngai nasomba lopango wana tomoni batiki ye komi eta mabe wana voilà lopango wana ezalaki ya papa Amisi kombo na ye papa Amisi Moswahili ye na papa na ngai bazalaki boye totalanaki lopango mwasi na ye azalaki kosalisa maladi ya mpese oyo maladi ya mpese lero wana kote ya banani alors suka nango nini mwasi wana ntango papa Amisi ayei kokufa mwasi wana apreferaki azonga mboka lopango wana etekama nayembango alobi keni koyebisa yaya na yo wana toza kotambola ngai na ye ngai na volant yo pembeni na ye awa na ndako na yo alobi na ye ngai ya papa Amisi akufi mama Thérèse alingi ateka lopango wana alors vraiment omoni ndenge nini abi asomba ateka lopango wana jamais ye mpe ngai nakolinga te ke akende mboka ngai nakokunda ma Thérèse awa parce que ma Thérèse amoni bomwana na biso loba na ye akokende mboka te afanda wana soki alingi teka ngai nde moto nakosomba lopango wana me nakobimisa ye te ifo azala wana oyoki ndenge insistaki mpa na ngai naye koyebisa ye awa na ndako oyo tosoloki ye bo te naki koyebisa ma Thérèse abi Lutumba alobi ndenge wana nde abi alobi ndenge wana abi omoni bomwana na biso akotika yo okende te akotya yo wana akotongela yo ndako wana na kati ya na lopango wana akotya yo okovanda wana aprefere akunda yo ye akunda yo ke yo okende okundama na mboka yoki histoire yango ndenge ezali ya lopango wana soki esomama grâce à moi ntango nayebisi yaya aye kosomba lopango wana sikoyo papa Amisi yebisa biso nani ntango ozali kotambola na yaya na yo oyebaki mama Mbole oyo lelo oyo atikali libanda batie libanda na mwa kokanisa kaka ya pamba Mbole tozwi mwana moke jeune fille akoli na maboko na biso tomesanaki na ye makasi ti lelo oyo toza na ye tokoki kotika Mbole te mpona mbongo ya mapaya
tala kaka kasi lelo mpo na mbutu mbutu ekoti na kati ya bana oyo omoni babotami ti bakoli okoki kopesa bango conseil nini? Bon, conseil nakoki kopesa bango bayeba bien ke simaro abotama mpe na famille aza na bandeko na ye basi baza na badroit oyo bango baza kowela kozwa na place na bango ke kokute bango cher un jour bakoyeba bango te basi bakoli bakomi na âge ya sagesse bazala très sage conseil nakopesa bango yango wana. eloko nini oyo emarka yo na vie ya papa Lutumba ti bovanda na ye yaya na yo ti na ndenge akufi eloko nini otikala nango lokwa souvenir oyo tikala mpe marka ye? En tout cas azalaki kolinga ngai nazanga te soki na moindre plaidoirie soki naleleli ye ifa asunga ngai wana obligatoirement liloba no asuka kasi eza nini na kotala kamera mais nabandi koleta bilamba ya Lutumba nalula chemise na nzoto na ye te soki naluli chemise na nzoto na ye namoni miso makasi na di oyo kozwa chemise oyo aza kotikela ngai bilamba ebele bachemise bapantalon kote wana en tout cas nazali kolombango ngai moko eti lelo misusu mpe eza na ngai ti lelo tala kaka nakoki kobosa nango te epuis ebangisaka mpe bato yo okendeka poto te bachemise kitoko bozwaka bachemise oyo tomonaki yango na nani boye na France ndenge nini yo okendeke poto te osombaka bango ndenge omoi naza koseka moyen oloba na bango vérité eza te ngi mama ba vérité mosusu toute vérité n'est pas bonne à dire omundela loba. Merci beaucoup papa. Merci. Okoki yembela biso nzela moko ya papa Lutumba avant toka bwana oyo banda olinga mingi nzembo na ngai oyo ye asalela ngai en tout cas ezalaki bien moko kaka na nyonso wana yemba moko chéri okendeke malamu mbole elaka soki okungi oyoka moninga nabosani yo te okende na poto amisi ye abeya yemba mingi. Merci beaucoup papa Amis. Merci maman. Merci énorme par rapport à l'interaction nous sommes avec la biso Kauzi Biega Yangoana la Pessia Nanga la reine de l'île Mbote boutique Nanga à chaque jour où il a tisaranga Meloman House na India 55 Bolikiwana beaucoup à Babilamba Nyon sonnet cause à Napoto Mozana Kishasa na Pessi sous merci Mingi la diva Sandy la star Koto Zakuna na Pessi Mbote na bébé na yo na papa na Pessi Binombote na Pessi Mbote na Bayenso Bandima pe Bapono Kotika na biso. Restez vraiment branchés parce que nous avons de bons programmes pour vous. Vous ne serez jamais déçus. Restez là, branchés sur cette chaîne. Nous reverrons très prochainement sur un autre numéro sur cette même chaîne. Que Dieu vous bénisse de partout. Surtout mon coach, Yves Pan, na Pession Botesika, Pesani Moussala toujours. Au revoir. Nasima caméra, Awa Sidikawa Lela, Kosi Abanko, Singande Nabingaka, et moi c'est Mobali Moko, la femme à la voix douce, na Pession Bote. On se revoit très prochainement. Bye bye. En attendant, abonnez-vous massivement. Bye.